Pardon, excusez. Bakokisela kor na libulu fo beta pena chose ya image. Ah, ekorbi boye. Ye moto anona makata. Na este kaka na ndako na. Ah, prudence. Oh. Bien, on a. On a bien dit les pour accepter enfin d'hériter de l'héritage Oui. éternel dans le royaume de Dieu. Ozokoma na salle. Et le vivant en Christ, Ozokoma na salle. après que les morts soient ressuscités Ozokoma na salle. et qu'il ait chanté leur Ah, bokoma encore biso toza na le vivant en Christ aussi, même mort va chanter. Encore un peu. Et tous seront enlevés pour rejoindre le Seigneur dans les cieux. Donc, nous prions à ce moment précis que nous prenions conscience de notre avenir. C'est le moment de prier. Kasai là-bas, une fois, quand j'étais là, j'ai entendu, il dit le mot concours, il dit bien. C'est-à-dire, les morts se plairait aussi. Et même la parole de Dieu dit, vaut mieux aller dans une maison de deuil, puisque là on tire de la sagesse. Donc, nous devons savoir qu'en venant ici, et cela nous sert d'examen et nous sert de prise de conscience pour que nous puissions préparer notre éternité. La vie éternelle est là. Je dis, la vie éternelle est là. Il y a des vies éternelles. Il y a une vie éternelle sur la nouvelle terre, puisque cette terre va disparaître. seront enlevés. Ils reviendront sur cette terre. Et cette terre disparaîtra. Dieu va créer une nouvelle terre où il n'y aura ni mort, ni souffrance, ni misère, ni haine, ni péché. Et en plus, il y a une seconde éternité où l'âme, l'homme va vivre dans l'enfer. Et cela, c'est pour toujours. Prenons conscience. Il y a beaucoup de philosophies humaines. Oh, Cette Bible-là, il est dit que Dieu a tant aimé le monde, il a donné son Fils unique. Que ce soit des hommes de Dieu, que Dieu a envoyé des prophètes, vous verrez qu'ils ont parlé de Jésus-Christ. Malgré les dérapages avec le temps, malgré les problèmes qui sont là aujourd'hui, nous sommes À combien sert-il à l'homme de tout gagner sur la terre et perdre son âme? Tout ce que tu peux faire pour ton corps un jour, ton corps te décevra demain. Nakosala nini mpona nzoto na ngai? Nasili kosala mpe nalembi. Nakosala nini mpona nzoto na ngai? Nasili kosala mpe nalembi. Nzoto oyo osengaki ngai elamba, nzoto napesaki yo. Nzoto oyo osengaki ngai masanga, nzoto napesaki yo. Nzoto oyo osengaki ngai boîte de nuit to bar, nakotisaki yo. Kasi lelo oyo nzoto, nzoto okei na lilita, opesi nga ta merci te na nyonso nasaleli yo. Nzoto na ngai, nzoto osengaki ngai basi ya pembe, 5. Ngai opesaki yo. Osengaki ngai ya mwindo, ya mokuse, ya molai, opesaki yo. Je sais que tu me vois et tu sais de Bombo kaka chuto bakeki. Azalaki na likanisi ke esika tozokende tokokoma, esalamiki ntango mosusu accident esalami, baoyo bakufi, baoyo babiki, toko mpe bato nyonso bakufi. Me Nzambe asali biso ngolu kino komema biso na esika oyo. Ntango nazotambola na cimetière, na remarque bato nyonso oyo biso tooleka bango awa, bango mpe bazalaki lokola biso, balataki, baliaki, babotaki bana, bazalaki na bakoko, bazalaki mpe na bana, ndenge kaka notre papa auti koteya biso na cinquantenaire ke tobosana te, moto na moto aza na mokolo na ye, mpe Nzambe akatela biso mikolo awa na se, à tel point ke okoki mpe même kosambela, mais soki ntango ya Nzambe ekomi, Nzambe akozwa yo kaka. À part na Bible, eza kaka na bato bazwaka ngolu, bato mibale oyo Nzambe asalaka ngolu ke bamataka likolo, mpe na moko oyo Yesu asekwisaka na nkombo ya Lazare, mais après mikolo Lazare ake kaka, mpo liloba na Nzambe ekokisama: moto ayaki mabele, akozonga mabele. Bongo topamboli Nzambe mpo na ntina na yango. Mais eloko moko kaka oyo biso tokoki koattirer comme leçon, ndenge nauti koloba ete ntango biso nyonso toleki awa na distance oyo tosali kobanda place tokitaki ti kokoma awa, esalisa biso na leçon ya koloba ke bato mpe bazalaki lokola biso. Eza na cimetière moko oyo toleki bongo, bakoma: "Nazalaka mpe lokola yo." Bongo mbala nyonso soki Nzambe apermettaka ke toyaka na cimetière quelque part, soki Nzambe ateyi yo na nzela liloba te, akoteya yo mpe ntango mosusu na nzela ya liwa. Ndenge toya na cimetière boye, okoki mpe komiloba: "A, naza mabele." Tobosana te, liwa ekokuta moto nyonso, ekokuta riche, ekokuta mpe même pauvre. Mais esengo na biso ezali po ete moto biso toki tozongisa na mabele azalaki mokristo ya solo, oyo nga moko comme pasteur na ye nazotatola, mpe nazalaki na ye ntango nyonso, tosali baprière nyonso. Soki ezalaki kaka mpo na prière nde papa Erik akufaki te, mais lokola ekutani na ngonga ya Nzambe, alobi ke akende kopema, parce que makambo mosusu ntango Nzambe asalaka, biso tokolela, tokoyoka pasi, mayele mosusu mpo na Nzambe abi te: "Napemisa motu na nga ole anyokwamaka ntango nyonso mokili." Biso toperdre ye, mais Nzambe agagner molimo na ye mpo na mboka. Eloko kaka na kosenga ke biso toattirer leçon, koyeba mpe ke mokolo moko nga mpe na koleka ndenge ndeko na biso aleki, atiki nyonso azalaka nango, ndenge yo mpe mokolo ezali mpe okotika, yo mpe mokolo ezali oyo tokoaccompagner yo. Yango nalobaka, cimetière eza lokola lopango oyo Nzambe abongisa, oyo moto akobikaka na nzoto na mosuni, à part molimo na ye nde eke soit na séjour de mort to mpe eke kolengelama kino mokolo oyo Yesu akozonga mpona kozwa biso. Yango yo oyo oza na bomoi, milengela, ndenge bandeko moko bayemba na nzembo: "Tomilengele malamu, Nzambe, toyebi mokolo te." Lokola toyebi mokolo te, milengela, oyebake nzoto eza mabele, nyonso ozalaki nango mokolo moko kotika. Eza lokola papa moko na buta akufaka, mais esali ke ntango aye kokufa, erreur asalaka, atikelaka mwasi na ye sim, mais ayebisaka ye code te. Yango wana tika mpe na pia otoli: ntango oza na bomoi, zalaka makambo mosusu oyo balobaka. Ntango yo oza na bomoi, kobosana te ke bunda afin ke yo mpe otika héritage, parce que lobi mpe lobi oyo kuna bana bakoki kolela, mais ntango yo ozalaki na mokili, obundaki, ogagnaka mpe vie. Ata Nzambe azwi yo, mais lobi bato batikala na litatoli ya malamu mpona yo. Tala mwa ndambo ya lilendisi tozalaki nango. Tika Nzambe azwa lokumu. Eske tokokanga miso, tobondela? Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, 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 Nzambe, oh Nzambe. Ah, Nzambe oyo, Nzambe malamu, oh malamu e, osali mokano na yo. Malamu, malamu. Oh, lendisa libota oyo. Ah, lendisa fami oyo. Ah, lendisa bana ye. Malamu, malamu Nzambe. Yoza malamu. Eh. Ah, malamu. Eh. Malamu. Tata, topamboli yo, omoni ndenge bakristo na yo bayembeli yo loyembo, quelque soit tozoki, quelque soit osali mokano na yo, mais tobosani te koreconnaitre ke oza kaka malamu. Ozalaki malamu ntango papa Eric azalaki na bomoi, osalela ye ebele oyo biso totikali na reconnaissance na yango. Mais lokola ekutani ete ntango ekoki, olobi ete obotolela biso moto tolingaki, oyo avandaki na biso, amelaki, aliaki, oyo asalisaki mpe biso. Me lokola olobi ete ngonga na ye ekoki, tosala boni? Yo moko Nzambe oyo tobelela butu na moi, ozalaki ndakisa mpo na biso, otiki mokili oyo na age ya 33 ans, me nazoyebaka papa Eric a dépassé 50 ans. Nzambe alola, bondisa mitema libota oyo bazoki, lakisa bango ete nzela yango oyo osala, mpo ete likomi elobi moto ayaki mabele akozonga mabele. Me tokozala na besoin ya lisungi na yo, mpo yo nde mobondisi ya mitema. Nsima ya kozongisa nzoto na mabele, mpo liloba na yo ekosa, elakisi ekosa te ntango yo olobaka Nzambe. Me wana tokozonga na bandako, batela mitema ya libota mobimba, tokozonga na kimia, konsole mitema ya famille, ya mama, ya bana, baleki ya papa Eric, bayaya na ye, mpe baoyo baza baboti na ye. Nzambe, kozala mosika na bango te. Ezalaki ku monene, me lokola liloba ya Nzambe elendisaka mitema, basosoli ete ozwi ye mpo ntango ekoki. Lokola Job alobaki, Nzambe nde apesaki ngai, Nzambe nde abotoli, tika nkombo ya Nzambe ezwa lokumu. Yango tolingi tosala seremoni ya kozongisa nzoto bisika eutaki na mabele. Nayebi ke okoyamba nzoto oyo, me esengo na biso papa Eric ayebaka yo, abongolaka motema, tozali elikya tokokutanaka na ye na eternite. Na nkombo na Yesu nde tobondeli, tolobi amen. Amen. Bongo nayebi te soki bandeko oyo ya cimetière, nayebi ke toza bakristo. Lokola bakristo, nakanisa ekozala mana litomba te, mpo Bible elobi soki moto akufi aza na bwanya te, aza mpe na mayele te. Donc yango ekozala mpenza na litomba toloba ete nana kozala na liloba koloba mama eske noko te. Toza bakristo biso nyonso, toza basambeli. Tosengi kaka bandeko oyo basalisaka biso awa, soki bakoki ne fiske kofungola ata cercueil. Ntango mosusu eza mpe na bandeko oyo bakomaki retard, bandeko oyo bakomaki retard, mais toutefois namoni ntango mosusu mpona koevite baémotion, mpona koevite baémotion, soki bandeko oyo basalisaka biso bakoki deja kosunga biso kolongola mabaya mpe kozongisa nzoto. Mpona si namona ete bafungoli cercueil, bato babandi kotala, mpe moto mosusu ye mpe adindi na libulu sebemo. Mpo tolinga ekomela biso bongo te, bandeko ka oyo basungaka wana fanfare ezobeta, bandeko basalisaka mpona kozongisa nzoto, soki bokoki kopusana bisika bozali mpona koya kosunga biso kozongisa nzoto bisika eutaki. Maestro, ofobenda obongisa traite nokamata makolo na mponga. Bokoki kosalisa ngai kosala bafleur moko. Soki mama akozala pembeni na biso. Tobondeli Nzambe Tata na biso, topesi yo merci wana mpo na biso baoyo toteyaka liloba na yo. Tososoli ete ndenge oloba na Genese ezali solo, ke moto ayaki mabele akozonga mabele. Topesi yo ka merci mpo na nyonso osalelaka papa Eric ntango azalaki na bomoi. Opesaki ye mayele na mokili, ozangisaka ye eloko te, osungaki ye ete atangisi bana mpe basilisi bakelasi. Baoyo batikali nayebi ke bakosilisa kaka ndenge nabondeli yo. Osalisa mpe libota oyo touti kozoka, ezali libota na ye biologique. Nzambe, kozanga kosunga bango te. Liloba na yo ekokisami, toincline mpo na koloba na yo matondo na oyo osala. Na nkombo na Yesu tolobi amen.